Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check eh, TV, napesi bino mbote bipai nyonso bokozwama. Bozwa mpenza mbote euti na cœur sensible. Vraiment soki bafongolaka motema mbele bomoni ndenge nalingaka bino, mpo ngai mpe nazo sentir ke bolingi ngai. Nakimi mbangu kopesa mon boss eh, Sibu Mutombo, boss oyo asololaka bien. Bandeko soki tolobaka asololaka bien, asololaka bien. Eza mpe na mutu moko abengaki ngai Ye moko kutu boss ayebi te. Mutu wana alobi ke en tout cas cœur sensible ndenge bolobaka ke boss na bino asololaka bien na sentaki yango. Nga na bi osenta yango ndenge nini? Abi donc na benge mbala moko tosololi kitoko kasi kutu toyebani. Ndenge boyokaka asololaka bien, vraiment asololaka bien. Wana na ville ya Arene nake kobwaka ndeko na ngai moko boye ye asololaka bien koko ya ba bosse koko wadani mbamu na ville ya Arene ye aza kolo kitenzi oyo mpenza aswana na ngwanzo wadani mbambu zwa mbote euti na cœur sensible nake lisusu kopesa mama mokonzi Patience Kiambeni na ville kaka ya Arene eza ba sœur oyo basololaka bien soki yo asololaka na yo bien te omitala puisque ye asololaka ne bien vraiment balandi ya Congo Check Check eh, TV naye liboso na bino kobotama na ngai nazalaka mutu ya division te nazalaka mutu oyo asangisaka bato oyo babota ngai bato oyo nakola na bango eglise oyo nasambela bayebi ngai Bandeko, nalamuki tongo tongo, ndeko mobali oyo akutami na Berlin na kombo ya Rasi Zombo. Abaki Rasi Muzombo oda oda Rasi Zombo je crois. Aye kobenga cœur sensible Abandi kogangela ngai okanisa kutu mwana na ye abota, okanisa kutu ngai na petite sœur ne ya cinquième. Azobosana ke kuna kaka na Berlin naza na ba grand frère propre oyo ezali ete soki bakutani boye akokoka koloba te. Ndeko mobali oyo alobi ke abandi kogangela ngai abandi ko menacer ngai alobi ete ye azali mutu ya droit de l'homme me bokoyoka maloba nde na kati kuna ye mutu azali mutu ya droit de l'homme alobi ete soki tokontinue ndenge wana soki na kontinue ndenge wana obie soki tokontinue ndenge wana akofunda na tribunal epuis tokobomana yoka balangage ya mutu ya droit de l'homme ndeko mobali Moto ya droit de l'homme c'est la première fois namona moto okende ko ko gaspiller ba parole ya ndenge wana tokobomana tokobomana par rapport ya quoi oza moto ya droit de l'homme te oza moto ya droit des animaux franchement pourquoi nalobi boye na mo oyo tokobomana ndeko mobali oyo abengi ngai balandi ya Congo Check Check TV aye koloba ete Bon, nakokende mosika, boyoka nanu. Allô Bonjour. Oui, bonjour. Voilà, maman cœur sensible. Oui, ngai cœur sensible. Très bien. Ouais, ok. Bon, nga naza naza porte-parole ya initiative angolaise antimilitariste pour les droits de l'homme en Allemagne. Uh -huh. Alors na nga nayebiso kaka ke mama euh, soki bozosala ba makambo na bino heure moko botikaka ko ajouter ba angolais parce que buzoba ezokoma trop. Ki angolais oyo ndenge bino bozokabula yango ezomema ba problème ebele. Toza bandeko mais ndenge tozokabwanela ces dernier temps ekomi soki moto asali mabe mpo aza ekolo boye yaya ekomema biso nini part ekomema biso nini part mpo tomiyebi Tomiyebi ndenge to vivaka. Ba vrai angolais soki oyebi ba vrai angolais baza na ba buzoba oyo bato ya mangala baalaka nango te yaya. Ekomi opesa biso penza kanda. Donc tozala bato. Nga na yo toza na Allemagne awa, nga navandaka na Allemagne awa. Donc to to s'arranger. Na na kofinga ba nationalité ya bato te toko résoudre problème. Na ko comparer te toko résoudre problème. To se conseiller à l'amiable. Po toza ba frères, pai towuti toyebi mais pai tozokende toyebi te hein. Donc s'il te plait na ba emission na yo mama soki ozosala makambo na yo kotiaka no ba angolais te po soki o continuer kotanga ba angolais tokomonana no na Gericht awa na Deutschland ich warne dich sei vorsichtig madame es ist nicht mehr zu spatzen ja ihr redet irgendwelche Unsinn dann, dann, dann wird Leute gedreckt oder verkleckert madame das ist nicht fair. Excuse nga mama, tozonga penza batu pardon. Na ndenge ya bien. Yo na nga tovandi na Allemagne awa, eh, nga asalaka mosala ya bangolais. Bofingaka bazombo, bofingaka boye, tokipaka te. Mais ebandi kokoma accès. Ebandi kokoma accès et ezosala bien te. Soki tovandi na na poto awa, soki olingi nabetilo rapport awa, nga nawumeli na Allemagne awa. Na 1991, ba Angolais babima ba meilleurs miyibi na Allemagne ezalaki ba Angolais Congolais, bato oyo bakota na Angola ba voyagea na ba passeport angolais. Mama nakobimisela ba papiers nionso nayeli yo na ba kombo et nazolakisa yo na bato yango mingi bayebi Angola te hein. Mais babwaka awa ba Angolais bazwa national. Mama tolobaka makambo ebele te, totalaka mais ba Congolais ou bien ba Zaïrois bokomomona biso bazoba. Royaume du Congo biso nionso toza ba descendants ya royaume du Congo et et ndenge bokumisaka Congo yango bobosanaka ke capitale ya royaume du Congo etikala na kota Angola et puis Congo bakomaka yango na se te bakomela bino Congo portugais ya se yaya biso pe tosepelaka te hein maman ezoleka na ba mboka wana biso nionso tosepelaka na yango te mais bazo utiliser biso les trois Congo Bazo manipuler batu po po bango ba profiter et et batu oyo baza na ba interet wana toyebi bango alors biso peuple ya suka yaya tobomana na biso te tobomana te tozala penza batu tozala bien tozala bien soki ekomi o nationalite bo nationalite yaya tokobomana et puis ekokoma jalousie sikoyo ya makasi Nga nga nazo loba no ndenge nazo loba no yo moko oyebi ke awa na Allemagne toza na ba congolais oyo ba bwaka ba angolais pona kozwa mikanda ba angolais ekoma pasi hein faut akende Angola mais ba angolais bazo aider bango toujours alors yaya to to tozala bien Osilisi? Tozala tozala bien penza. Osilisi? Bo bo apaiser ba mots na bino tango bozo loba po ezo sepelisa mutu nionso te. Nabi osilisi? Oui nasisi. Ok merci beaucoup po nga na par respect nazala nango na batu ezala mwana moke ezala mokolo nalingaka nayoka nanu ba echange de parole ezala penza euh, ndenge nakoleli te bon omoni ndenge obengi osaki oza choke nazo na, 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 na juge yo te na, na, na tribunal te Eh, problème na yo na bangolais na touche place nini? Eh, nauti otala nini moko awa donc eh, mm -hmm. eh, émission moko outi osala soki ya tata moko asali soki 34 soki 34 na poto Oui mais à part wana ba emission mususu pe ezo leka siko tellement na monaki numero na yo ya Allemagne lokola yo pe osalaka musala ngo ya media Mais yango papa na passe yo message mais papa yango na passe mais papa to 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 toyokana avec beaucoup de respect na opesa yo toyokana nanu Ta, eh, nga nde naza boye bakolisi ngai na, na education ya ebele mpenza nde omona Na mboka na nga na bandaki ko distinguer te ba angolais, bata Congo Brazzaville na kati ya video oyo otangi. Na fingi ba angolais te ata otuni mutu nionso. Hein? Mama nalobi te ke ofingi ba angolais, olobi ke eza ya problème ya batu wana bawuti na ngambo. Kasi kokabula yango yango wana bozo tia te. Non. Kokabula yango yango wana mama. Mais sikoyo, Nalobi mais te sikoyo, olobi mabe mais mais sikoyo, nayebisi yo kaka ke mais bo sikoyo ndenge appliquer ba mots na bino. ndenge obengeli ngai okoti na ba dot tokokoma na gueriche tokokoma Oui, boye nga oui, moto a intimidaka moi, ngai te. moi, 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 je respecte le Congo. Maman, Nalobi eh, nalobi to to tolobaka te makambo ke tolobaka te obengi obengi ngai obandi ko intimide ngai gueriche nini oyo Mama tokokota. na intimide yo te, na intimide yo te. Soki nalingaki ko intimide yo, Na nga natindelo maître avocat na nga. Mais sikoyo makambo oyo osalaka vraiment na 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 diminue yo te ndenge osala mosala na yo, c'est bon. Mais sikoyo ata toke na tribunal. Ndenge nabengi, omoni yango mabe, omoni yango intimidation? Te, puisque Soki na intimide yo, soki na intimide yo, excuse nga. Papa, te, na respect. Ya kointimide yo te. Papa, omoni ke ntango yo olobi, nga navandaki kimia, nayoki yo. Bazala bongo na vie, mais sikoyo boye na mesana te, tozosala nini? Tozoswana. Nga nayokaki yo, papa, eyaki bongo te. Ça va, ok, loba. Lokola nga na intimide yo, loba. Kasi na sens ke na pose question, papa, na bi bandeko wana oyo ya tata wana ya 34. Bandeko, bolandi ndeko na biso na nkombo ya Rasi Zombo. Tala biloko ya gaspille. Nga ekamusaki nga. Alobi, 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 alobi ke faut bosalaka attention na bazombo te. Ngai na bi papa, osilisi? Mpo ngai natikilaki ye temps. Eza éducation oyo baparent bapesa ngai. Natikeli ye temps, alobi, alobi. Ntango natuni ye: "Papa, osilisi?" Ngai na bi: "Bon, babiloko nyonso oyo Cœur Sensible nasali, papa, lukila ngai ata place moko oyo nafingi bangolais, nakoyeba mpenza kofukama kosenga pardon, mpo ngai naza moto ya division te." Munoko ekomi kilo, abandi kosenga pardon mpo ayaki na mbangu moko. TGV ekosa nga mpe nayoki ye, nayoki ye na esika oyo tokomaki wana ya mibale. Balandi ya Congo Check Check, biso na chaîne oyo toza na problème ya bangolais te, ya bacongo Brazzaville te, toza mpe na problème na bakongolais te. Ezali site oyo ezali mpo na mutu nyonso, kutu baabonnés, mpo ndenge ezalaka na chaîne na biso, tofinaka place moko boye na Angola, tozotalama na ndenge akosakana te. Kutu bandeko nyonso boza na Angola, Cœur Sensible apesi bino mbote ebele. Baoyo bazali, surtout baoyo baza na ville oyo babengaka Mabore, je crois yango wana Mabore, so na présent, so na prononce yango mabe, bolimbisa. Na Mabore naza mpenza na bato ebele oyo bazotala ngai na Angola. Bozwa mbote euti na Cœur Sensible. Mais yoka ndeko mobali oyo, nayebi te soki amelaki zododo, alamukeli Cœur Sensible. Ngai nakoki kofinga bavoisin na biso te. Soki bomonaki nasilikaki, ezalaki na mwa nkadia mpemba ya mwasi oyo asabolaki bakongole, epesaki mpenza mpasi mingi. Et puis ntango ye asaboli bakongole, eza na bandeko na bango bakongo Brazzaville, eza mpe na bangole, eza mpe na bakongole oyo basepelaki na yango te, mpo eza na bangole mingi oyo babotami na Congo, bakoli na Congo, baza na reconnaissance. Nayebi mpe bangole ebele baoyo babotami na Congo, bakoli na Congo. Vallée de Baka oyo tozoleka, bangole ebele basepelaka te, bazolinga te komona malheur wana na Congo. Eza mpe na bangole ebele oyo ngai nayebi, donc aza kutu na affection mingi ya Congo ke na Angola. Baoyo baza na baoyo ba, baoyo baza reconnaissant. Mais tata oyo aya koloba ke na nkombo ya bangole tokobomana, na nkombo ya bangole, aye mabe, aye koloba kutu na badoti, badoti oyo alobi. Bandeko, aza mpenza doti, aza Nzambe na bomoi. Doti oyo alobi, point eza te, virgule eza te, accent eza te, azoloba kaka doti, azopwalmuna. Ngai mpe nafandi kaka swi lokola zoba. Ntango nalokoti papa wana, nde ye moko ayaki kokoma bolole. Nazozela atindela ngai ata place kaka moko oyo ngai na manque kofinga. C'est kofinga, c'est trop dire. Oyo ngai na chrétien, bato ya Angola na chrétien te. Ngai naye koyebisa ndeko papa oyo, nakoma koprécise: soki congolais asali likambo, nayaka kutu mabe, nalongolaka lintsala moko na mosusu, mpo trop c'est trop. Bakongolais babêtises eleki. Soki angolais asali likambo, mutu ya Congo Brazzaville asali likambo, nakoma koprécise, mpo ngai moko nasi natambola. Bandeko, bato bajeune fille ya Congo Brazzaville babundi, nakutani na moninga na ngai ya Côte d'Ivoire, alobi, ayebisi nga ke bino bakongole kaka kobunda esika esengeli bobunda te, mpo babundaka mpenza pembeni. Pembeni ya rai nde yango wana. À partir ya mokolo wana, epesaka nga mawa mingi ndenge bokoma komona soki émission eza ya Bangolais, ya bato ya Congo Brazzaville, ya bato ya RD Congo, mais eza mpenza bokabwani te. Eza bokabwani te na sens ke mama, soki oboti bana 10, baza bango nyonso bana na yo, mais todifférenciaka bango na bakombo ke oyo komone Patience, oyo Mambweni, oyo Lufankenda, mais okaboli te. Nde mwa place kaka ya moke nde yango wana na lisolo ya papa oyo ya 34 ans oyo anyokoli mwasi, okanisa kutu azwaki esclave. Yango nalobaki ete baparents na bango bawuta na Angola, bayaka koinstaller na Congo. Eza lisolo bapesi nga, nga nabeteli ndenge wana. Mais bandeko, bokoma na se wana, bandeko na biso ya Bangolais, ya Congo Brazzaville, bato ya RD Congo, bandeko nyonso ya Cameroun, na Cameroun, bato ya Côte d'Ivoire, Banigeria, bakoma mpe koyoka lingala, bozwa mpenza gros bisou euti na Cœur Sensible. Bye. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Kongo Tek Tek, mama ya Siba Mutombo.